Makangu mpe bangankolo wa ngai. Telespectateur et telespectateur. Loyeli malamu na makambo mokili. Pasteur Zache nde nani? Ah na limete. Ah na limete. Eh, banda na première rue ti huitième. Entre huitième première. Pasteur Zache. Donc côté ni première rue. De première rue à huitième rue. Donc banda cité Bethel ti huitième rue na katikati wana pasteur Zache azalaka wana. Ah. Eh, ye nde moto ayaki ko utiliser, ayaki a monter une dame contre Moïse Mbiye. Ye nde ba enregistraki pasteur Zache. Ah, te. Dele sasa tanga ene kombo. Eh, alobaki kombo na ye. Eh, ya pasteur Marcelo, alobaki na ye déjà. Nga na ba Zache. Ah bon? Ah, Donc ba utiliser pasteur mususu. Pasteur Zache. Est-ce que te yo yo c'est-à-dire yo te yo reste quoi Yesu aye lelo yake. Oh, mais moko fa quoi. Ah rien. Na yebisi yo. Rien. Dossier ne kutu koya na maboko na nga mambo ya Turquie. Oh. Eh. Turquie asali su. Asalaki nini? Break de break. Ah rien. Ye makambo na yebi yango te. Nazo Denis Lessie ayeli zo break de break awa. Na oh. Break de break. Et puis break de break on a nani? Nani? Partenaire alaka na mboka wana mwasi na ye, deuxième femme na ye, mwana na ye azali malade. Ah te. Bamemi babengi pasteur Zaché aya kobondela mpona mwana. Pasteur Zaché aye tina hotel babondeli mpona mwana, mwana abiki. Sikoyo le lendemain nango ye fallait azonga lundi, samedi la femme aye na action de grâce pour remettre pasteur Zaché nde prière nesala ye efficacité. Pasteur Zaché alie na action de grâce na mobili. Non, tika boye. Nayebisi yo. Wana naye moto afilmaki. Hein? Nani Parce que moto afilmaki? biloko yango mpe tokompa ete vrai vrai. Na moment c'est comme si kokoma cop. Soki mikolo faut Te, faire na très ndenge ya mabe attention. te. Est-ce que pasteur ye moko akomi filmer ndenge break de break esalema? Parce que détail wana parce que tant bango osali Te chantage. yo yo olobi ozalaki na dossier wana. Eh. Moto oyo Eh. bosololaki na ye ayebisaki yo video Eh. ewuti ezalaki Mais ye position moko nini? aboma moto, atinda ye mbongo te. Atindeli yango mbongo? Mais aboma ye moto apesa ye mbongo te. Oh. Mais non, il vérité. Combien? Te na loba montant. Non, non. Tika boye. Mais je te dis vrai. Ah rien. Je te dis vrai. Donc tia ke pa ya mama ya mwana Moïse wana donc asal sala déjà makambo ya ndenge wana. Pasteur Zaché. Rien. Yango na biso ke vrai vrai lelo na Congo. Siko mambo église yango ekomobima boye ndenge nini? Te problème eza nini? Eh. Moni internet. Eh. Nde esali e permettre biso to comprendre ba vraie Eh, face ya ba- bato. Donc Ba bêtises na oyo ndenge banana mabe te kokala. do Denis Lessie alobaka mosusu ya solo. Eh, mais alobaka ba vérité. Ah. Denis Lessie la plupart mambo on peut vouloir Denis Lessie. Bon après biso to ba nzambe te pour to juger. Place azo rappel ni na nzambe biso to zala te. Mais ba fait au Denis Lessie oloba c'est vrai. Mais est-ce que problème ezala nini? Denis Lessie ndenge aza wana il dit des choses au lelo peut-être ba pasteur mosusu bazwaka courage ya koloba yango te. Mais ça ba réalité. Et puis Denis Lessie aza aza victime. Ah. C'est-à-dire ba luka tout basala nyonso tout po bakangi monoko. Récemment kuna auti obenga ye CV fait très attention. On m'a contacté pour me dire baolinga ba utiliser moto a piéger yo po ba Oh. émission ridicule. Naloba ngo na TV. Nasalelaki voice. Oh. Parce que on m'a écrit. Babisanga ke frère Alvin tomona ngo na Denis Lessie. Yebisa ye tala plan eza boye boye boye. Ye mpe boye, babimisa boye. break de break na ye. Te ye sikoyo balingi babimisa ye ridicule ke aza manipulable devant l'argent. Ah. Donc devant mbongo okotinda ye opesi ye maloba ki asali nini alobi. Oh. Et quand je suis ça, je pris directement mon téléphone à Benguier et son nom yamba te natikeli ye voice. Et c'est fait très attention. Nzoka ba contacter ke PDG pa bato mosusu bayebisi kaka même information. Oh. Ouais. Donc le vrai problème, ce que Denis est en train de faire, bah réalité azoloba, ils ont dérangé ce que ba pasteur wana kati ya biloko wana. Nde sikoyo Denis Lessie akopona bango, il faut ba abattre. Oh. Eh. Tika Denis Lessie boye. Ndazana, il est en danger. Oh. Oui, je te dis. Denis Lessie Ndazana, sur asali, aza prudent te, on va les ridiculiser et puis ils a la fin na ye mbamo. Tika boye. Ouais. Yango moni tipo azoloba loba mikolo fort na te bazofinga finga Denis Lessie boye. Baza ko utiliser ete. Nani wana? Nani, comment pasteur? Nani, Ngefa? Ngefa. Ah. Ye azalaka, nauti omona bango dernièrement na Non, biloko ye internet, sikoyo nde eza wana. Basali émission ensemble ti. Wana eza émission ya kala, baoutiliser. Oh, eza ya kala? Ya kala. Donc avant babebana. Donc Ngefa ndenge aza wana, bato nyonso tu Denis Lesaka na bango baproblème oyo balingaka barégler bacompte na bango na Denis. Aza mpe pasteur? Occasion te te, ye ya pasteur te. Ah, mais Denis Lessie alobaki keno azalaka pion na ye, azalaka soki mpe bureau na ye. Azalaki nde bureau, ando otambola na Denis. Aza kotambola ne ya Denis Lessie? Donc lokwa bapire petit na ye, atambolaka et tout ça. Aza pasteur te? Te, aza pasteur te. Oh. Ngefa pasteur te. Asepelaka ne omonika vrai vrai nde oza yo babureau no nga mpe na bureau na nga, natambolaka na bato na nga nde Denis Lessie aye. Donc Ngefa azali parmi babureau ya Denis Lessie, aappréciaka Denis Lessie, asepelaka na nde Denis Lessie alataka. Omona aoforce kolata lokwa Denis Lessie, mais esimba te. Oh. Donc c'est à dire so akomi pasteur, il faut tuna ye sikoyo. Donc ye mpe baolesa ye po afingaka Denis Lessie? Ndeti sikoyo boye, bainformation nazwi, bato nyonso tu, c'est-à-dire oyo bazalaka na problème oyo particulier na Denis Lessie, balukaka occasion ya korégler bacompte na Denis Lessie, bazwaka te, baoleka sikoyo derrière Ngefa mpona korégler bacompte na Denis Lessie. Donc ye mpe baolukele. Omona kala mingi te même même pasteur Zachi ape nsima ya type wana. Mpo ahumilie Denis po Lessie? Bahumilie Denis Ah, Lessie. tika boye ko. Ayi so vérité, baza ebele. Oh. Est ce que Denis Lessie nde aza wana? Même bapasteur mo baka na balimete wana boye. Bazali mpe na badossier ya bomela bango bamoto. Baene wana etikala na mitema. Badossier ya bakuzu to ya Non, ya break ya mon frère, omoni na otoyebi. Na makambo ya lokuta oyo ya baprofesseur ya lokuta to ya ndenge eza Omoni makambo. ndeti problème ya Joël Francis par exemple, totanga kombo. Mon frère, nous on a, Dieu nous a fait grâce. Bandeko baolanda biso, batala biso na TV, bayebi makambo ebele oyo bazwaka canal, bazwaka baoccasion te ya kofaire parvenir, ya kozwa peut-être courage ya kovanda boye na TV. Eza facile te wanda oloba. So ayoki sujet moko, bomoni aleka toujours na nzela no mpasi ani informe yo. C'est ce qui fait que deux fois toza na omona moto aba, mais nde nini oyebaka makambo nyonso? En réalité naoyeba yango te, pas parce que moi je suis dans le coup, dans le chantage, mais il y a des gens qui connaissent les histoires, ils ne savent comment le faire parvenir. Baoleka na banzela na biso parce que bayebi que nous sommes mêlés na babiloko ya bandenge wana, todefendaka babiloko wana, tosoutenaka bato na bamoment wana. Joël Francis Avazala au centre de scandale. Moi, il y a une dame qui m'a contacté, je cite son nom, Maman Cécile na Italie, pour me Kenny. Parler de l'histoire de Joël Francis. Asa esuni. Le problème ezalaki makambo ya ba, omoni ke makambo na ye lai, tosola te, tokotisa basujet mosusu. Te, mais makambo eza ebele ti. Voilà. Tokende. Tosola, je pense que eza parce que nayebi nde to éclairer baprès Moïse ndi eboyeboye nde makambo nayaki tosola. Sisa na wana, tozongela wana. Tika ngai nayebi nini nakota contact na Joël Francis Tatu, nayebisa ye aluka moyen nini akoki koboma moto oyo. Pan batete nango baza mo ebele, baa na France, baa na nini, c'est-à-dire comité, eh, babengaka communauté. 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 Parce que représentant na bango ya France aye, abengi nga. Ah mon frère, nalandaka bo apesi nga numéro ya baavocat na bango nde banda osala plainte na représentant na bango. Déjà? Awa. Déjà ngai sikoyo jeudi, bato bakolanda émission pa Joël Francis Tatu baoyebisa awa, ezalaki jeudi. Jeudi yango ntango nazwi dossier wana, nakei sikoyo pa Joël Francis. Ntango nakomi, abanda koteya parce que ngai nzala aleka ngai. Ngai nayebi bona nabeta no tour na place commerciale, nalukela omo olia na ozonga. Natunga okita heure 20h10, parce que 20h10 ntango nakoti, batieli nga kiti navanda, bazali kaka na prière. Mwa biso bilongi eyebani te na bino, c'est pas mieux okola aza no na prière asisi te na oyaka alobi, parce que olobi yango nde biloko ebimi. Oh. Mpoka So yo nakosi oyebisaki ete so nakosi, je mets en défi sécurité na ye. Ana deux sécurité mo balataka babilamba bakaki kaki boye. J'étais là, bato bazalaka na culte ya jeudi passé, bamona nalata veste ya nzela nzela ya noir na gorge ya noir. Nayaki wana, j'étais venu le prévenir. Tuna mpe Denis Leso ayebi biso. Nabengaki même, nayebisi mpo nazali na numéro ya Joël Francis, nabungisaki. Nasalelaki même Denis Lessie voice ya makambo bawakize Joël Francis, moto bapede banini nini. So jour oyamba Denis Lessie, yo oyebisaki déjà avant ebimi? Ayebisaki ye, mais yamba Denis Lessie. Mais voice wana eza ya ye te? Eza ye Je te. Connais pas la vie de Joël Francis. J'ai jamais été proche de lui, ni de loin ni de près. Joël Francis tata aza victime. Ye mpe victime. Soki aza na baerreur na ye, makambo mosusu peut-être bamama baprophétie nayebi te, baauthenticité ya baprofession je connais pas, mais dossier ya voice oyo eza règlement de compte mo eza wana, parce que en réalité bato babimisi dossier ya voice oyo, bango moko nde basalaka makambo wana. Et puis église yango mosusu ezala na Limete, mosusu ezala na Gombe. Ah, mais tika boye, église lisusu. Mosusu na Limete. Mosusu mosusu eza na Limete, entre mosusu na 4e rue na 4e rue, mikolo bokomi ka ndenge wana. Limete, Gombe, nasuka wana. Limete, Gombe. Eh, Gombe bana koteni. Église na Limete, bana église na Gombe, bato ba derrière voice wana. Gombe koteni. Gombe ti Gombe, okende, ozwi 24. 24 wana, oleki bagalaxie, osalaka, okende cours d'ordre militaire, oleki ba GB, osalaka oyo, donc bapériphérie wana. Neti ka ozokenda babandal. Voilà. Avant okóma Bandal. Voilà, église yango, mosusu ezalaka na Gombe, mosusu ezalaka na Limete, bango nde ba derrière eloko wana. Te, bino wana baproblème mosusu, eh. Mais nayebisi yo te. Ngai nayebi. Tozongela wana, mais nazolinga quand même nga na baintervenant oyo baopose oyo mpe mituna, mpo bango mpe baza na bapréoccupation. Na oyamba déjà premier intervenant akota, mpo église yango oyebi ke tokomobunga, tozocomprendre.